Kelemba basalaka na makelemba bazaka na makelemba ndoko ndako ela wapi bandeba comment ndeti ko tsoke na bongo ma telemi wana bazaka makelemba ebike so na like na 5 mutu na journée ebike ifona kanta 10 moto dans le côté ba roulage je monaka nende ko na biso au tsiko loba on a muta donc alati teni abimi na nzela roulage mais normalement na roulage te ba coopéra bazaka misu bando teka asalini eloko kabo musana bonga yango bakata so futi ya ebikete bana mama likele na bango o peji na bango mo pasa azana biwa fani yeni mama likele ya pasa mikitas na mono buli ebele ya lelo mama kobule zana ngali kama ngenge so manaki pesa mishuru na ndo zila so pesa miteke oleli lelo bena manaka penaka na tongo pena $20 penda ya solo wana matembela bana o mona ni ya ngaku nakata konte na bato bongole mama ole kasu bongolo ngai mama bongolo Rwakadinge nini na rai na bokasa rai nini ni Kasai nakata contrat na Kingasani côté ya Pascal nakata contrat kuna kata contrat pour aller mama so kati contrat te pose $20 problème ba relia yo na ba roulage. Bonjour chers internautes à cleboa.com. Eza yangai ya bino nyonso Ines Beneshai Muti. Na sepeli kokuta na bino lisusu mokolo lelo. Alors lelo toza samedi. Mo eza makasi, batu baza ebele en pleine victoire. Ba ke misala ba okende. Ba s'apprêter okende ba fête ba okende. Ba bazo kende koluka kosoma bilamba bazo kende mutu na cop na ye. Voilà, nous allons faire visiter bino lelo pour découvrir comment ça évolue ici, comment batu bazo vivre. On est en pleine victoire, awa commerce nyonso eza, cop nyonso eza. Même il y a cercueil eza, cop il y a vernis, il y a musique, il y a crédit, il y a mégabytes, il y a transport. Malala biloko nyonso transport ezali. To découvrir na bino ensemble victoire. Nazana esengomingi okuta na bino. À très bientôt chers internautes de la cleboa.com. Merci. Voilà, pour découvrir ambiance ndenge ezolekana. Na mopanzi na bozomona bato bazoteka, bao ça la cop ya cirage, ça la cop à maï. Comme on dit toujours, il n'y a pas de sommetier. Mutu na cop nae, ngape na cop nanga. Mais tu tonton azoleka. Bomoni na mutu nae, eza ba chips, tonton boude pa leki bomoni ya. Mupanzi bandeko baso bateka crédit, mupanzi mutu na cop nae. Ngape na cop nanga. Je vous fais visiter awa liboso ezalaka station Fina et longwa et comment Indienne et longwa bapesa yango kombo mususu c'est comment Enerco. Alors na sima nanga toza na kwa bank. Bomoni kwa bank eza na sima. Et puis en face, nous avons marché Gambela. Ah, Victoire, il faut aux amayels la perruque. Surtout ça, comme 12 heures. Aux amayels la perruque, je téléphone. Oh, il y a un téléphone, ici, quand la bombe, on a dit, mais on a lobby, il y a Bisabino. Bon, c'est ça. Quand plein d'émissions, vous zoomez la perruque, Bakini, Bakenango. D'ailleurs, on a découvert ensemble, Bakop, Batubazo Salam. Batubaye, Bélé, et Bélé, Bayo, Kanisama photo, na la place des artistes. Et Bélé, Bayo, Koluka, Chéri, Balon, Amina Bango, et Bélé, Bayo, Koluka, na bango ba ndenge baye ko sala na yango bolanda to découvrir ensemble c'est bien. Alors tozo kende ko découvrir na bino tozo continuer na simananga toza la France Kasavu batu ba sa ba transport ba ki misala ba ki na ba occupation na bango pembeni awa manzele aso balinette na ye ala ta soko kende na ofet to ebite so kende mo la chérie to ebite so ka somika pour la sentiment to ebite. Pour la paix receveur, à sauver la Willery maman est mort. On s'est apporté comment à que Willery maman est mort à Kéi. Pour nous bâtiment c'est la copie ya cirage baza et belé na simalanga avenir. Oh eza koto na simaka bank c'est au côté de comme à Wenze à Gambela. Ambiance dans ma casse le les samedi. Transport de bozo moi avec transport eza passé.
transport est comme il passe par rapport à prix à carburant. Carburant est comme il passe. Si vous voyez que jour où il y a des les monde, guerre, tout ça, il y a des ont entraîné au carburant. Il y a en pleine victoire au boye baki kalamé. Et là ça ils sont passés. Victoire est dans le quartier à Matongé. Comment on a bamaboulou boye ça bien té. Ah bamaboulou salité boye. Kito côté de les habités mais na butu ya ole ka victoire au monde elengi epesa yo elengi obunga ke victoire ezana mabulu obunga ke victoire eza salité obunga ke victoire ezana bashege na yango tozo senga ka population bazala vraiment éveillé ya ko éviter ko sala habitude oya mabe ya ko boka salité boye salité eza makasi pour sanité ezali donc bamakambo ebele eza na kati ya victoire oyo biso toyebaki ya kala donc na kati en pleine centre-ville donc awa so oza na mposa okoma esika nyonso olingi okokoma o na mposa nakende Gombe ata Matadi soki okoma Matadi lelo en pleine victoire okoma Matadi na yango na face kuna so depuis tokoma Gambela to faire découvrir bino Gambela prochainement na yango tokende na ko découvrir copie ya bato baosala kuna tout autour ya place des artistes. La place des artistes est comme une place moko commerciale bato bazoya baosala bamakambo na bango neti bato cabine bavandi kuna bandanso baosala basim blanche bao bazosala basirage baoteka bachips basala makambo ebele papa lingo loba ya biso nini zwa micro papa tomoni osala copie ya lunette copie no eza ndeni bonjour non bonjour papa tosala yo copie no eza na oteka lunette nazoteka lunette eza ya bamarke nini basoksi ya donc ke ngana olobaki ya tous les sortes hein copie eza ndeni na victoire awa donc copie tozoteka mais mbongo donc non et donc ezabla vraiment passé copie eza passé ande oteka boye oteka mpe na nzela na balabala mituka ezoya mpo na yo esalo ndeni koteka na balabala mituka eza boye mpo nini okoti na wenze te donc yaya okopanga na loba nini bato wana soki basaleli biso wenzi bapesi biso place bon donc eza bazala bien mais wenze eza na kati awa na nsima ya biso Gambela omona te yaya nga nalobaki non soki okoti na kati donc na parti wana da plein donc Gambela nyonso eza toya otonda plein est-ce que awa kope eleka vraiment bien oteka quand même donc okene non tete ekaka na biso mais bapolisi nde bambuyaka biso bazwambuye bino ndeni basala bino mbongo baopanza to ndenge kopanza donc badérangement elekaka trop mais et pourtant que non soki bapesi biso place donc ezala bien parce que bio olingi bapesa bino place ya ndenge nini obi place yango ya ndenge nini wenze moko ezalaka moko ke non basali donc mpo na yo na Gambela baplace esi baplace eza te yaya nde omonanga boye nakotaka donc nalekaka wenzi wana chaque jour donc plein bon balunette na oteka baprix combien boye ya 15 000 ezali ya 5 dollars mpe ya 10 dollars. Ok. La feuille de la journée se retrouve à combien bongo? Pardon? La feuille de la journée se retrouve à combien la mabo? La feuille. Ceux qui copent ça bien. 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 Na causant à 20 dollars. Donc 40 000 francs. Ceux qui vraiment se retrouvent na causant à 20 dollars. Mais ceux qui non et pèse moi bongo moi 5 dollars, 10 dollars. Et non. Et pour taper que non, nazana moi si nandaku donc non tozo lukaka que non moi mike kaka pona kaka ko sunga famille donc moi mère n'a pas l'air bon
Ok, message nous allons na bakonza biso mboka ba Holanda yo na bato baza libanda mboka ba Holanda yo. Ya ngalo bakeno ngalo bake na mboko yo tolingani te. Mboko yo kimutema mabe eza makasi. Mboko yo biso na biso tolo olingani te. Ya donc il y a nécessaire pour mboka donc tambola calme, il faut tout lingana, tout ça la bomoko. Mais qui n'a le banet qui mouté mon bé et dans ça vraiment il y a trop. Et pas maintenant il va s'entendre, mais papa. Biso na biso kaka, biso na biso. Merci beaucoup. Comment on gagne? Comment on a fiston artiste. Artiste et donc tobongisa ba vie na biso. En tout cas, merci beaucoup. Nandengo sepele okuta na biso. Alors chers internautes de la Clé Boa, tozo découvrir na bino ensemble. Bandeo na biso baza awa, papa ça posa kolo, banaza la kati ya bandeo na biso ba motard. Pardon maman, les gars. Alors dans mon libao bazo so na été so ba wele la nini ma sengi malo, ba quand même te pese bonjour papa. Bonjour maman. Ouais, loba papa. Dans mon oza motard. Naza motard wewe fungola yango yo. Yango yo, obula nzela nini? Rai. Sabula ka bazela nyonso. Tukini. À part Gombe, ya bateau oyo baliaka mbongo na bango epa ya général Kanyama ya Kasongo. Na ndeni balia mbongo na bango kuna. Kwa ni bokoma Gombe te. Gombe za boye na expliquer yo soko yebi vérité te. Omona bato na ba gilet ya Anamo ya Lambano omona bango kuna. Bato wana basangisaka bambongo. Basangisi bambongo chaque semaine. Basangisaka montant moko bakenda opesa Colonel Kasongo. Zolanda. Ali mbongo wana atiki bango général, ala général, akoma général. Na yima mo général. Basangisi bambongo bakenda kopesa ye kuna. Atika bango babula. Donc Gombe komi ya ba montar ya Libanda na ba montar ya Gombe ya kati. OK. Mais Gombe ba pekisa ba moto ba basani ba kota te. Siko ba babula na Gombe ba pesa mbongo. Ba pesa mbongo chaque basangisa mbongo chaque semaine ba pesa général Kasongo pour ba kota na Gombe. Mais eloni ne pesa la ke ba pekisa ba wewa ba kota Gombe. Kwa ni bakanga bino pour la Gombe. Bakanga kaka mais mbongo bandia bakanga kaka. Non, po eza boy to pesa ka mbongo. Mbongo ekoti azui mais na simatingi bakangi. To yebi ya ba chena bango. Siko ba sala bongo poane. Wana ndem to go ya miko ye ba ye so sala bongo pona nini ya. Siko ana Victoire ba tracasserie routière ezate na ba village. Na Victoire na biso awa to bula ka pona ba moto to bula ka sans problème. Mais pona ba mituka awa o nyata lokolo te. Ba o tielo lokolo ba lié. Siko nde bo bula bo depuis temps ba si ba déranger bino et pas ba policier ouais. Bon, en fait, ngana kondana Victoire et l'homme non non, eza premier eza bon Victoire, eza mabete. Biso ba wewa nde to bisaka Victoire. Na nini? Omoni parking wana bato azando, bato maboma wana bato azando. Ouais, kuna bato maboma. Bato maboma. Bato azando ba maboma. Omoni ba montara. OK, bazando ba maboma. Omoni ba montara ya maboma ya bato azando batema na kwe wana. Na kondana ka bango nanu. Etelemela mabe. Bao ya rond-point ngaba. Bao ya lemba, bao ya magasin. Ngana zo mituna. District ezao. Victoire eza miroir ya Congo. Oui. Incapacité ya kobandaka na colonel ya Kalamu. Bazoko kwa kobingana bawe wana kwe wana te bazo créer embouteillage. Mais bino ne botemi, bino pe bo créer embouteillage. Non, soko tali bien to télé. Il a filmé bien. Toza na mulongo hein. Pour respecter biso nyonso na mulongo. Bino bobula nzela ni. Partout. Hein. Si comme bino bona mutu mo gérera bino koto yo. Oui, mutu gérera biso azali. Gérera ka parking ka secteur na bino oyo. Parking eza na président nango. OK. Ko na président communal na biso akala mo. OK. To gérera biso nyonso. Ba motard. Ba motard nyonso. Ouais. Siko papa souci na weza nini na bandeo na bino ba wewa pope boza pe na para faute. Bino mo wana botambisa mituka mabe vitesse balobi ba wewa balekisi en politesse ba wewa nde bazoyi ba mama ba periki bazokata ba sac. Siko pona yo na nyonso bazo akise bino na ngo lobani. Siko lobi ba wewa balekisi en politesse wana eza lukuta. Impolitesse bande pa bato ketch na bato ba maillot jaune. Ba maillot jaune. Ozomona. Bango nde bazaka ba impoli. Biso to landa nde bango. Boza bolanda nde bazaka ketch ba maillot. Biso to yeka kala mingi tawa na moto. Tokuti bango ba maillot jaune. Bango nde balakisa biso embouteillage. Bango nde balakisa comment ko tia mutu.
bango na biso kota nini ko créer mu biso bango to yeba ngote bango nde balakisa biso ba bandana na bango biso to ya siri donc yo moko zo reconnaître tant que moteur qui non ba moutillage peut ça causer bandana so ba moteur mususu baza ba indiscipliné na ndenge bazo kumba moto mbaku bazo tia comment entretien na nzela et na muku seza bo na monde de transport désordre ezalaka kaka bateti bazalaka kaka c'est pas que teti ebandika epa bato ya moto mais mosala baroulage ezali soki pa na roulage na victoire awa na victoire na contacte baroulage bazalaka awa papa bongo lesali papa soza maloba olobi likambo soki bayebi soki victoire baroulage bazalaka awa tozalaka nde na bacivil bacivil soki terme eza mabe parce que roulage normalement soki otangi na victoire awa nga na kotangeli à peu près 2 à 3 roulage opena basalaka mosala mais le reste bayaka mpona kokanga bamituka na bamoto mais bango est-ce que akoza na nga tomoni bango na nzela azotambola bakangi kakokanga eloko moko te so bokanga mpona intention nini osali infraction bazoluka mbongo parke mabe mauvais stationnement tozofuta mbongo seki toosomba biso tozoloba mpona kobanga bato na victoire ata yo okei tokobanga bango te awa babalanga eza kaka nde moninga oti oloba tozobanga bango te victoire eza monene bakopusa biso ke kozwa parti ya awa ti kuna botelema ntango tozotelema na ndenge balakisi biso kaka bango mboko wana bazolakisa biso totelema wana omona bato bauti elengesa bazoya bato ya bato pene baonyokama ndenge baye wana roulage azoya wana o bayebisi bino botelema kuna trois pine bande banda ozala na victoire batika opesa yango place te biso moko bazopusa biso nde totemi biso normalement totemi bien biso awa tosola na colonel Carl Lewis depuis toza kuna tosola na colonel Carl Lewis nde apoza biso awa so normalement tozala biso dérangement te tozala biso à l'aise bato baonyokama bato oyo bazosala kitambo victoire lemba matete zandu bakangi oko mpo victoire mobimba mpo baza esisa otema donc baotelema ti na prince. Merci beaucoup papa. Donc tosepela kaka makambo ya tirage esila kaka bebe eloba moko. Merci papa bana yo oza na maloba oloba nini ngana ena loba kaka lakisa biso bapreuve omoni lipoki nyonso omona oyo taxe oyo ba500 mpo bafutaka biso ya moto nyonso oyo bafuta yango combien 500 francs par jour ministre alaka biso elobaki ningi so tofuta taxe otongela biso baparking banda ebanda ntina lelo na victoire esali bamwa ekokitina na ane te banda ebandi ntina lelo na victoire oyo bana banda ebandeli ti suka otika lomona parking moko te ministre atonga ya moto parking moko te ya moto batonga ezalaka te tobulaka ngo nde totemi nyonso na moto temikabu mais aussi 500 mpona yo osombi jete mais bakanga bino tolakisa na jete mais toyoki bakanga bino pour la mauvaise stationnement bakanga bino pour la mauvaise stationnement pour anini tant que baparking eza te namoni kotemi liboso ya station service ya carburant so bakanga mpona mauvaise stationnement pour anini tant que baparking eza te place wana biso tocomprendre te donc mboka etambolaka na désordre boye la police nde tofutaka taxe oyo normalement so tana futa ona na droit kotelema partout okili otelemisa nga na kitisa mpe partout te po okotelema mpe place moko boye elongo bani te ekosala mpe esala accident mais le problème eza nde parking mpona baarrestation arbitraire tracasserie routière oyo tomoni bapapa biso baroulage kuna bato bazokatisa bango bazokipe na bango te batelemi na bango bazokabola bambongo na bango bazoinkete ndeko na biso moto akuna na ngambu esala déjà bien te tala nde batelemi me tala nde bato bazokatisa bana classe bazoleka bango batelemi na bango baosala presque rien du tout et pourtant bana classe bazoleka yango nde tozodeplore vraiment comporte bawana mpo nde bandela so baroulage nini okoloba na gouvernement mpo tala mituka embouteillage ebotami kaka boye bango baroulage baza wana donc côté baroulage omonaka nde ndeko na biso auti koloba
omona muta donc alati teni abimi na nzela roulage mais normalement na roulage te bakopera baza misu bando teka ba mai misu ba receveur misu ba chargeur allez bakomi ba donc ya kopera kana ma colonel mo bosona na PC teni abasele gilet ya jaune ya orange wana vraiment abimi na nzela roulage pour ça que ça le dit tu n'as pas question est normal que roulage ko poser mutu na nzela ayebite donc eza na ka ba cop pour moi comme na ka mboka kabo ya ba cop bato sala ba cop kaka boy dit non c'est na gouvernement changer pour na yango faut que le ba roulage faut que le mesure moko o esingel na bango au minute on est au monde on que na bongo to que na bongo lo sikoyo au monde ba na roba ba tondi taba roulage belé mais na ba roulage belé ba embouteillage za wana basala musala au panza mituka te mais normalement entre roulage na motard na ba taxi bis banani ba cause sur 3 personnes wana banani ba cause mingi ba embouteillage eza ba roulage quoi ni ba cause ba embouteillage net na mina explique na ya bongo ne basala je na jeu to mando ma lokomi kuna avant les gars so timeka ba moto zoya ba lutsala tuka ba frene mituka leta mituka ete mebino to ba tele mambango ba profiter ba dio kanga moto so ka ngima moto akena bino ba sundoli bino bongo bo potara bino mo bo se débrouiller voilà ba man ko futa combien na man ba futa peut-être kuna ngai ba uto kanga ngai ça fait des fois ba kanga kuna na futa na futa bongo il bosso na futa 25 000 na 5 000 ya fourrière ya mi balé na futa 30 000 5 000 sur fourrière ka bana ba mwana OK le bano asuke zane le bano asuke zaka ke ndipo na ba surtout pour na ba roulage ba luka mesure mususu na niveau na bangambo ba sala na niveau to komelio pour risquer un jour au comprendre ka beto la mungi be trouble Quand les esprit to comme on a commis déjà et comme il a mabé to bima biso to bima to boy to bona biso makamako yiba kikulu na ki to poto de brina moto ni makambo ko commencer à biso comme deno akanda mo boy yango te et risquer biso to revendiquer mabé ça la faut vraiment baluka mezi mo pona bako sino te ça la bomone tsko akanyi dala o filmer bango mona des omoni akanyi filmer bango la tsa bango asalini eloko kabo musana bonga yango tala en tout cas en plein mot il boye corruption ça il pas de la biso ba roulage en tout cas ça la passe na soni penza en pleine émission ah cher internaute clé bo makambo ele kana ki na pleine émission corruption bakangi 3 pinés papa la aujourd'hui doit ba image wa to mona ba bakangi mutuka 3 pinés corruption kaka dans le vide boy musa bazoka kokanga batu sans raison sans rien ndenge bazana toyeba bango ndenge bazana toyeba bango ndenge bazana toyeba bango so ba roulage en tout cas général Kasongo ba élément na yo penza papa na ngai lukana no moyen o sala dit ya ba élément na o continuer boeti wa excusez-moi na Barcelone moko oui papa loba ngana yebi na bamboka libanda police akotsa mbongo na trésor public siko ya biso police akotsa mbongo ah bon na ba place mbongo ya biso kendaka te yo barate ndoye barate kendaka wapi en tout cas mon général police akotsa mbongo na trésor public ya biso kendaka bakaka mbongo na poche na bango apris l'état soit fouti bango est-ce que c'est normal atuni soki alobi policier papa bandia na mutu na police to PCR bambongo vraiment bakutsa biso ekendaka wa parce que quand on a trésor public quand on dit que police a contre mon trésor public ils sont totalement même sur na ba série na ba histoire ba benga moko msomona police interpellé mutu l'état interpellé to bando so la papa akati loka kita so ko futi na bango la tseka bordero pa na suki wana mais wa biso ba akati la mando futa boyo ota OK no so sengi pe jouer soit peso bon la personne ni kita so que no futa na banque ba compliqué ba comment compliqué yena no zwango te ngala senga ba pesa ngai eza mutu na makasi ya mbongo oyo polisi asalela musala polisi akotisa mbongo na kesi ya leta mbongo oyo bakolesa so basalela musala ekotaka na kesi ya nani ekendaka wapi ekendaka wapi bakomela bamakelemba basalaka na makelemba basalaka na makelemba basalela wapi nde bakomoni teti soki na bongo mo batelemi wana bazala makelemba yebike soki na likelemba na 5 mutu na journée yebike ifo na kangata 10 moto so na pesi mbongo moto ekopesi combien na journée eyebi ye mo bamonta bana bamonta bakatela bayebi bamonta wana bamonta bakatela ngo bayebi et bamonta bakatela so efuti ya yebi kete bana mama likelema na bango opeji na bango moko aza na biwa afani ye ni mama likelema opeji ake
omoni mama Likelemba. Ezaka bongo. Ayebi déjà. Émission oyo ba OPJ basala makelemba na mitu ya ba. OPJ osa mission ye mama Likelemba ayebi ke asukso na montabo montana tango pesa poete déjà ke kingandi apesi mbongo na ye. Bayebi. Papa na yo ki bien te OPJ komi nani? Mama Likelemba. OPJ mama Likelemba. Ya solo. En tout cas, merci beaucoup papa. Te solo na mingi. To pesa pe na mususu aloba. Papa za aloba aloba. Papa za posa aloba. Za micro aloba. Bonjour papa. Bonjour. Papa yo pas sombi kitas na mono buli ebele ya lelo. Eh mama ko bule zana ngali kama ngenge. Sio manaki pesa mi juru na ndozi la. Sio pesa mi tepe oleli. Kelelo bena manaka penaka na tongo bena $20 penda. Ya solo wana. Matembela bana. O mona ni Eh ya ya. Eh ngaku nakata konte na bato bongole mama. Ah ole kasu bongolo. Ngai mama bongolo Rwakadinge nini na rai na bokasa. Rai nini ni Kasai na kata contrat. Na kingasani kote ya Pascal. Nakata contrat gona. Kata contrat pour aller. Mama so kati contrat te pose $20 problème it. Ba rolia yo na ba roulage. Na loko lelo manaka samedi boyo bimana kombe to koma ba 18h au comme ça comme. Montana ba pesa raté hein. Pesa raté. Mais déjà toza 12h na moni manaka moi $20 et faut na libenga. Ah yo yebi gaga. Mabe mama sepela. Lelo pena bana pena soso. En tout cas yo soso hein. Mais to lo belaka ba roulage pena c'est trop pona. L'État pesi biso to futaka 500 ya taxe. Net bo yango na soba chaque jour. Mais on comme pas roulage. Azokanga nene bakoma salaire ba roulage ba ya salaire ya l'État ba tipa sous salaire. Donc pourquoi danser que par jour? Non ba komi ko se basé mingi na moto ba bi moto ndeko ma cop. So bakangi bi moto na journée ana 20 000 ana 200 000 na journée. Abimi na ngosa compter salaire. Bakoma ko sala makele madone ti lo sababu il faut moto abima. Ya solo wana. Sona ni mama Likelemba. Bongo ba OPJ ne mama Likelemba. Et comment tu ba major? Ya solo wana. Net major ya funa oyo. To beta c'était major ya funa. Oyo ko imaginer un major atiki bureau na ina funa ayo ko telema na bongo la tenue civile. Ya solo. Mena soki ya telemi wana bazo kanga moto le roi l'état zateme. Au moins major atika si ba mkongo boye ana tenue civile mais pèse ko ordre. Ozo lega na moto bazo kanga. Mais major faka za na bureau. Ah ekomi ko malibanda ko yako kanga poani. Mama moko loi ezate parce que soki loi ezali bango moko no faut respecter yango. Parce que balobi na moto so tambo na lipapa bakangi yo. So tambo na brakase bakangi yo. So tamboli ozana ba lox ba bedis moko boye oza voyu ba kokanga. So ça non normal so mi quittance dans 500 francs au kumaro moto no partout à part Gombe. O de ba kanga la moto. Mais na kati ya cité awa na ebisio et comment ko ti même policier. Policier yebi musa na yete. Parce que toute la différence il y a na service il y a la police. La PCR bazali, la police va répondre à côté la batuna bilon bazali. Mais na victoire awa, policier na teni azokanga. Ana PCR te bazokanga. MH bazokanga. Au moins la police de police, au lieu kanga moninga ne policier na série ba PP. Mais PP comme ko kanga civil, comme ko kanga moto. Alors moi PP de tous comprendre que unité aux années une différence dans aux yeux banataka tchamboko. En tout cas, c'est très intéressant makamozo et bisabiso. Merci beaucoup papa. De pour nous autres, on préfère tout kanya mazonga. Oh, on a bien tout kanya ma, pour kanya ma ça la bien. OK, na boy. De kanya ma bana opeta so sali mabe. Au moins l'embouteillage je veux pas kanya ma babengi ba toboli pine. Te figo ke mais oyo ya kasongo ba sala le côté ba zola na ba moto. Et commander cop. Surtout la victoire, cop et la moto. Mais la moni bino côté la bino boza bien organisé par rapport à la moto baza côté bazando, ba ok ne comprendre ba ok qui va faire. Bon biso awa la plupart moi ba motard baza côté la plupart doivent être intellectuels. Net nga bona ingénieur. La sisi na mécanique de production. Mais manque d'emploi na mboka, na ko vanda te, na lo ba na mboka kolia. De ceux qui l'emploi et moi dans le domaine de la production na aucun. Vraiment. En tout cas, c'est toi responsable, au moins responsable ba cadre. Ça se voit ouais. Ba kasa ka biso te biso mo ka to yebo te très bien. Ah, c'est à féliciter botelemi mina. Ba o moni bazo ne bazo uta ba e batiki ba kei mais biso to tele maka bien. To ba responsable. En tout cas papa ba la moni ni no senga na gouvernement pour na ba tracasserie o e umeli. To senga to lema to senga lisute po to lemba.
tosenga tolemba neti na bongolo awa ti bamura baya wana batia ba désordre bakontinyaka o bapepe o auditore ya wana bakangaka kaka bakangaka ti bamajor boye na kidiba boyebi te boye major otambola boye omona pa boye bakangi major ntango obenga barafort ye boye pa bakimi wana me bakontinya kaka donc ekoma cop basala cop nene ekoma bamajor na bango na bakolonel na bango baza wana bakatela bango non yo il faut kanga 10 moto na journée nde basalaka bakatela bango bongo 10 moto wana 5 moto eke na compte ya bamajor 5 moto na compte ya bango moko bato baza na est-ce que on va sûr que quand Nyama yebi général Kasongo yebi yango ah mama bayebi parce que ye mo général moral aligana awayaka ce que no ye général ayebi makambo te type information ekomelaka il faut appliquer à côté de service moko wana bazala même bango bayebi te bamo wana baza ko tracasser bamo bakukanga bango de baza ko nyokola peuple donc ba osalela kaka bango et pourtant on souffrir vraiment ça là ezate na bima na luga mbongo problème bakulu na butu mama so va na victoire awa bandeko basi ba osala boye bazo kata bango saki periki mais komona bakanga bango te bakanga moto mais bamiyibi bazoyi babaoka batika bango batika bakuluna pe koma kopa bango bakuluna ayibi bapesi nini OPJ bapesi major mo boye bateki en jouana ya 10 kara 5 kara bateki bakaboila yango bazo privilégier bamiyibi wana siko biso ka toluka ninga normal yango moni bazo tracasser biso to ça siko ndenge. Merci beaucoup Papa Bana. En tout cas, chers internautes de la cléboa.com, au Congo le mal est profond. Mutabimi tongo akie kolukela bana esala pasi bakanga ba tracasserie routière ba bazoyi ba peri bazokata basaki bazokanga bango te mais o abimi tongo akende lukela bana ya kolia mbongo atengisa bana classe mbongo afuta ndaku bazokanga et puis boyoki ndenge bandeko so baroulage bawewa balobi ba OPJ bakoma ba mama makielemba donc ba capitaine à la police bakoma ba mama makielemba bakoma sa makielemba na bango neti yo samedi boye bako mwana moko il faut abima bongo eza bien te général Kasongo ba élément d'ailleurs vraiment surtout bandeko so ba insister pour na bongo le roulage baza wana plus de 7 roulages ba telemi wana musala bazo sala te bakomi kaka kokanga bandeko la miso bawewa tozo sepela bato babimi tongo baye kolukela bana bango baki koyiba te mais bao bazoyiba bazokanga bango bamiyibi baza awa nyonso moi j'ai été victime mbala ebele na victoire awa bayibanga ebele mais oki ofuna la police boyo mama zongaka basi bayibi zonga noka ndako mais bato kokanga nde bango wana banyonso bazofuta bataxe bazofuta babikanda bakamu nyonso bazofuta mais quand même ceux qui mutu bokangi une infraction qui a tout excès de vitesse mauvais stationnement là ça va somise quittance ake ofuta mbongo na banque c'est comme ça que ça se fait mais mbongo ba roulage na biso ekomi kaka mbota likasu mbongo ekoti na poche donc na biso mo pa tuna ki mutu na mbongo oyo ba policier bazwaka ba roulage bazwaka excuse ekotaka na kesa l'état ekendaka wapi mbongo wana ekendaka wapi motuna atuni en tout cas tozalaki na esengo mingi ya koswana bino bandeko na ngai ya cléboa.com c'est moi votre humble serviteur Inès Benesha Ibuchi na esengo vraiment makasi akutana bino mokolo ya lelo samedi mokolo elenga bomoni nde sentiment ambiance ezoleka en pleine victoire na nsima nga naza na nsima station ya juste na oyo ezokende kitambo magasin donc nzela boye ke kitama magasin tobimi bandal tobimi toketi bambudi kuna pe tokokende mpe nzela bongoleza boye liboso na yango natiki bino mbala nsima tokutani. Au revoir, bon week-end à vous tous.